Kotie la baninga poison. Ko kanisa mabe. Ko montele baninga likambo. Obenga mi mondimi. Et là, ce que Satana a banakala. Disko yo ba menace toujours mon makambo ya ndenge na ndenge. Motema mabende likimiki. Yo sepeli yo tieli muninga poison. Lobby akufi. O sepeli yo bokele muninga mbasu. Azomo na passe et puis tant mususu mutongo sale bongo. Yo peka mutozo tambola na comme garde malade. Mais yonde mutozo ko sunga muninga nyo kwa. Na suka na ngo mutu ana kufi. O gagner nini? O bénéficier nini? Mutu ana kufi. Bazui pio batie yo nesika yango po zalaki na posa nango. Yo po kotika la libanga wana te. Lobby pe yo pe olongwe. Suko a yo boma ki batu. O tchela ki muninga ya. Anyo kwa ma. O bwa ke liye maladi. Batie yo pe sika yango. O bandi pe ko sala. Lobby ba longo liyo. Motu o yo boma ki. Monite ko sa yamu sala mpunda. Uyo kaneza la gale susute. Et pour lui, il y a des choses. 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 Il y a vie. Mais yo se peli. Bon, il y a des choses. Après. Yo beti maboko. Charge ya libota na ye. Oh, ya zwaka. Yo zwa wan charge. La yi souéza ki mon ameso. Toko talana. Ce qui va pêcher au Moussala, oh, l'obité ngaïté. Le roi des Alaki songolo. Et comme il tourne, il y a un gars qui a salaté. Moutouane, c'est un gars qui a salaté. Et ça, il y a un gars qui a salaté. Tata, mon conte, il y a un gars qui a salaté. En particulier. Et le monde entier en général. La histoire. Et que ça l'a sous ya pongite. Pongi a boyinga que ça l'a sous te. Ki mon amé so vidéo. Si ko msala na yo ya mabe. O yo salaki. To salaka. A lobie ko zalaki mon amé so. Ya kobombe ko zalate. Mama songolo tala mutapesa opa seza songolo pakala. E ko zalandenge nini.